tape oza mwindwa ngolo ponga naza lolendo na ndenge basalanga misuma vondo nene nene magole baluka bipende minene bana Congo bana Afrique bana monde entier biso nyonso tozalaka mingi tolukaka mingi congodirect.fr avec Arnold Vouma 500 mégapixels. Ici c'est MJ Trans de Master Voice. Les qui a Serge Kabango, hein? Les qui a ba Tozali. Bisogno so ba milaso. Ouais, dans le bac toujours ça continue. Dans le bac a tous mixte. Donc n'abi que bande comme souvent le bac wana batamukili wana batani mais les lots moni vraiment que Sœur Marie Misamu yazai ko sangisa a sangisi pe bat na Paris le na studio ndé na zol babole na gauche na ngai naza na Soleil Wanga aza en face na nga awa nazo pesa déjà. Bonsoir Soleil Wanga. Bonsoir mon frère, bonsoir. Bonne santé. Calmos. Donc bonne année puis na souhaité. Merci pareillement. Puis bonne année na caméraman absolument na Sima, bonne année na balandino sozola na biso na émission kitoko ba internet na ba internaute. Bonne année na bino année 2016 la année moko ya travail, ya prospérité, ya réussite et puis surtout ya rotika kisongi ouais. Merci beaucoup. Donc, on est directement dans la question. Na monio awawa, na studio, place c'est bazo imbe une chanson pour rendre hommage à Sœur Marie Misamu. Mais à la base, na yeba qui ndeza ba mission chrétien. Mais na yo mono susu awawa. Donc, vous pouvez expliquer un peu? Non, on est là Sœur Marie Misamu nandaku. Ma manière, parce qu'elle est sœur ya batutu. Elle est sœur ya batutu. On sur la paix bien. Voilà, aïmba peu bien, na musala na etombola ke vraiment de façon que à toi oni mutute ninga ta banze munae na vandaki na moni magina studio nanga na moni nani frère Loko Febenga Thomas absinga no mon frère tozo emba tozo le la Marie Misamu wa so oya et au sala pe moi bien partager na biso mo la o na mona yo positive yango moninga awa na yaki nga pena le la na manière nanga ensemble na bandeko frère Thomas Loko Fendem tabenga ki yo ko ya kolela na bango si abenga psinga na ya kolela na bango na moni on pe malamu na moni on mabete to yo kolela oyembi déjà na auto palola ouais outu ko yemba to outu ko palola te ko tsanga na terme mususu te nga na auto palola na bi terme oyo nga na ngozala ko soda ya Kigali na munduki ba ateni na bango la taka américain pa na ateni na bango la taka mais bango ne soit sima munduki quoi to yo kolela on a évité en ce qui pour battre vraiment bandima que outi ko palola non yebisi biso na évité so sel au conseil la biso extrême qui o yeba ga Sœur Marie Misamu to vocal outi ko sel la biso kuna na hommage bat déjà bazo avant gunao Seigneur toi qui connais la Zambé, pourquoi on sait que comme ya minene? Oh me mamoloto, me malizo bomba ya he, lelo yo Misamu ye, lelo Misamu, Seigneur. Zamboyo, Nulila, Yesuyo. Nanana. On a un pro, hein? On avait trop comme extrait, un pro et à bord, notre bois à Kuna. En tout cas, oui, Zambé, pourquoi on sera comme ya minane? Oh, me malomaya, me milizo moloto, lelo yo Misamu ye. Leloyo Misamu, Seigneur, Nzamboyo, Nulela, Yesuyo, nanana, que son âme repose en paix. Selon ce qu'on a n'enga qui soleil na mélodie. Soleil m'ta oyembat. Na saliga ndé na yembara,
Mais dans les lits, c'est... Hypocrisie de ma bé. Au lieu en fumbois, va présenter fumbois, lien fumbois. Ils ont été moninga, n'alia caviar, caviar, bah tu le caviar, oui même pas ne balé là. Biso toi ba hypocrite, tout ça la marambo, tout le monde qui photo ça là, les puissants qui est blessé, tout soyez blessé. Désolé, voilà. Ok, merci beaucoup. Juste un mot de la fin pour la bande de Kobalanda. Non, d'abord on a remercié Arnaud Mvuma, méga 500 pixels, méga 500 pixels. Donc il y a bah image mamno son encadrement mam tout yem ta salam Arnaud Mvuma 500 mégapixels. Donc merci à ton image et puis nazo partager ba douleur nangana famille vraiment mobimba famille chrétienne et puis na famille biologique ya sœur Nabiso Marie Misambu tozana bino ensemble bo partage raté pour ma belé et pour narrater au Christo mon pagano nani de toute façon ngana na mona nzambe donc amour ezala bolingo sincère ezala bozela raté mutu so akufinde bokomi ba gentil belé ba témoignage kaka ya kitoko mamno soka kitoko ata kitoko te kitoko kaka ngana na mona nzambe na yo partager na bolingo ya nkolo. Mais voilà, on est ensemble. Kalamingité Sasa Balen, album Nanga Devoir des Aroya. Donc voilà, Mingi Olobezate, événement Moïsa le 12. A profité quand ça m'a bêté, événement Moïsa le 12. Donc, tout ça, soirée Sasa Balen le 12 février. Nabeng si Valentine, Boya, Narolela, les sous-sœurs Marie Missa Mukuna. Parce que Maramo est aussi là. On continue, on est là, le 12, na salle espace mosaïque, Noisy-le-Sec, derrière la gare. Donc, on est là sous serre Marie Missa Mukuna, ils ont soirée vraiment tozala sala, bozala tozala. Mais que son âme repose en paix. Mkolona yo peroya, yanga peroya, bisote oya kaka. Merci. Merci beaucoup. Arnaud Mvuma, 500 mégapixels. On est ensemble. Merci beaucoup. On est toujours sur congodirect.fr avec votre humble frère Credo et Limelec. Donc, on est toujours là, toujours quand on a studio, tout à la bande comme Soubazakuna. Topé sabango pe micro na biso pour balober la biso pe ba impression na bango.